la poto TV Colonne D. Na kati ya Bundes. Mais likolo makasi. TV Colonne D. Na kati ya Bundes. Likolo makasi. TV Colonne D. Na kati ya Bundes. Eza likolo. Tunamutoza na saison na ye toyoka yoka banyarkose banani tozo kita lelo ekomi tour ya ba japonais ba trésor ngando ba japonais okito ba Francis Rwande Patrick Jamba le millionnaire omona ba araignée izo biloko bimi izo beta ma mikolo iza ba araignée sikolo nyonso ezobetama nyonso ezomonana okokosa lisu mokili te okokosa lisu mokili te kala peut-être bande kokosa mokili te lelo okokosa lisu mokili te voilà o bayebi olingaka yango osalaka nde semblant eloba papa chéri dinada olingaka yango ça semblant beta moi lef forme zo beta yoyo na uti koya na kiti Rome Paris na ye na kiti alors la kaka ba confinement o ceux qui va déconfiner comme ça biloko banda kobima c'est-à-dire ba kof l'intellectuel ali no prince mukeba icône na mboko mabo c'est maman ya bana mbele quoi on est là il y a rien en face c'est Maïs directeur Max Mayuba TV Colonne D il y a solo on est là ya Kinshasa chef ya renseignement chef ya sécurité mukonzi munene wana na kati ya vile ya Kinshasa bakale simana ngai directeur simana ngai tango na takorenye na ki tango kofi azobwaka kino komanda po wala yo na to omoni musée omoni masaso omoni na donga tango na domo na kimi braza tango na kumi ba soki lelo ngai bona sana foto beta jibe yo mona kila mboko na kati ya maloba te ngaba pesa ka braza tala ko pesa mtu braza na mboko yo mtu lokola ko tala ba grâce à faire mboko yo o comprendre animi ngaba pesa ka jiba o comprendre ba uti jelisi Francis wa de vol ba taki ba foro ba ko defendre mboka bona minute yo lilo mtu kosa yo te directeur na ko defendre Yamamoto tina ndenge na kotia zoki na lepe zaki mutia wera les fils zaki mutia wala histoire ngana za kopita oui ina lepe zaki mutia wera les fils Joseph zaki mutia chini ya chini wenge kabola biso tina état major général bitumba ya BCBG na maison mère wana ngana za komanda ya sécurité ya ville Mobisaki komanda ya renseignement na komanda des opérations ya ville ya Kinshasa donc série moko boye akangaka wena tango benge kabwani wena aza koyoka makambo ngana tango ayi kolonel na komanda bona Ode kozala ya nani oiza ba araignée sikolo aduta liotime araignée biloko ezobeta makikolo siko araignée mama na ngai akoyande kotikala poso selikuwa
pote Patrick Jamba. L'honneur de Katang. Au sentir. Au sentir, hein. Bolinga Kango, hein. Bosala rende semblant. Et le bas papa chéri Binadam. Bolinga Kango, hein. Ça semblant. Soka, beta moi lef. De quel de Kisha? Mbashi, Mbashi. Moi Waka. Tozo beta moi. Moi Elok. En tout cas, Tokumi Sinzambe. Ndenga pesi biso pema. La journée à le 8 avril 2021. Pesi bino son bote quoi. C'est papa et eux toujours. Frappe toujours. Voilà. Ah ouais. Il a solo. Voilà. Trésor Ngando. Trésor Ngando ya Bangando. Trésor Ngando na Paris. Deuxième botte. Belé. On va se payer mingi. Bolinga Gango, hein. Il va papa chéri. On est ensemble, dit. En commençant tout d'abord avec ma femme, mon épouse, que j'aime beaucoup. Maman Cécé. Maman Bonabo. Maman Cécé, maman Yabana et Belé. Quoi? On est là. On est là, dit on est là. Il n'y a rien en face. Il n'y a rien en face. C'est Maïs. Directeur Max Bayouba, TV Colonde. Binilia Solo. Nous on est là. Donc, et là, on va voir ici sur les athées. Nous sommes bétama, nous sommes monana. Au coco, ça est mon qualité. Au coco, c'est mon qualité. Car la peut-être demander pourquoi ça mon qualité. Mais les lots, pourquoi c'est mon qualité. Voilà. Oh, bah, yebi. Président Gilles Makof. L'intellectuel, Alino Prince Moukeba, icône na Mboko. Mbote na bino na musika. Le seul vieux qui me reste, il y a Delo, il y a Maman Angèle, Francis Roy de Gaulle, il y a Maman Blandine. Mbote na bino ngwa. Petite sœur propre, Oyangai, Petit Sinda élégance. Petit Sinda élégance ya Didier Ngoloba. Omona ya na yo. Forme zo beta yoyo na uti koya na kiti Rome Paris na ye na kiti. Alors la kaka ba confinement oyo soki ba déconfiné comme ça. Iloko ebanda ko bima. Ah ouais. Patrick Jamba le millionnaire. Katanga mon pote. On a ma pièce. Donc ah ouais. En tout cas, rien à dire. Naoti Kokoma, Naoti Mboka, Nekota la famille, Maman Cécé, Nabana. Comme ça, les restes, tout est bandé Tokosal. Sans oublier Julien Chibango, pile petit frère pour Penakati à Panam. Mvoama, patron. Julien Chibango, Chibangoulé, yo yebit. Voilà. Alors, ezali to pesi bino nyonso mbote na bandaku na bipai biso oyo bozali ndenge boyambaka biso na bandaku na bino to pesi bino
mbote lisusu na mabota na bino. Lelo tozali na émission na biso Echo de Bundes micro baladère. Réalité donc balobi que non télé réalité quoi. Toyaki lelo ko kanga mon colonel Bonabo Papa Yoshi Kolo Bilele Kolo Yoshi. Tozana yawa que non mon colonel Bonabo bonjour. Bonjour directeur Max Baima. Alors toye lelo vraiment tozio tonga tozota mo time OK pour to solo la ma solo kaka ndenge ezalaka quoi. Donc na pesio d'abord merci na ko accepter ko ya babiso to ko banda moi liboso ko kende que non la biographie so que ko se présenter on peut s'appeler bande ko na yo peut s'appeler batu o balanda yo mbote et puis on se présenter on peut sabango biographie na yo. Bon, na évité biographie ni na peu ça tout d'abord na remercier na nzambe yo ya pesi biso occasion yo ya TV Colonne de ko ya ndango nanga. Vraiment merci beaucoup na nzambe na o ya pesi biso pema. Moi je m'appelle Bonabo Kituta. Comme mon ngai ya kobotama. Comment on a biographie mon colonel Bonabo Papa Yoshi biographie comme on a eu Bonabo Kituta Bonabo Kituta Abala Bonabo Kituta Zana famille Bonabo Kituta Abala Bonabo Kituta Abala Bonabo Azana Mwasi na bana Mwasi ne mama Sese oyo mokili mobeyebi papa ya bana ebele. Donc voilà quoi. Tant que vous avez un colonel, tant que vous avez un oui, parce que comme colonel. Kasi ya mona kati na to tourner tête. Yo pesa biographie no mobi. Biographie na biographie na ndenge ya mukuse kaka na okende mingi te parce que tala kana zo voyager na okende Paris quoi. Moi j'ai fait militaire. J'ai fait l'académie militaire, la FO Kananga. 24e promotion, bon, bah, yebi, bah, qu'on vérifie. La série classe, la Bandi Moussala, la FO Balata à 4 grades à sous-lieutenant. Voilà, à l'époque, la deuxième république à Mobutu. Si Nandenge Makamboye ko changer, si Nandenge Mouzaye ko Zwabiso, tina ndenge toye kokoma tina ba niveau tokoma lelo na ba kombo bozo benga biso na molelo. Donc bref, c'est ça quoi. D'abord donc en quelque sorte on dit que non mon colonel Bonabo donc ils allaient vraiment combo ya soldat donc combo vraiment que non. Oui, mais oui, les aventure j'ai des preuves, j'ai des amis parce que aujourd'hui là où on parle donc ce sont mes amis qui sont des généraux qui contrôlent le pays. Partout, donc, ma commandant région Nyonso ya Congo Lelo, ce sont mes collègues à moi que j'ai terminé ensemble avec l'académie militaire à Fokananga. Donc, on est généraux aujourd'hui. Donc, et ça, il y a Congo, le colonel connaissait que ça a commis Bamba. Non. Et ça, Congo, j'ai fait l'académie militaire. Dans ce soldat, il y a Balabala, il y a Kolokota, non, bien formé. Alors, les soldats bien formés, oui. Non. Moi, j'ai fait l'académie militaire EFO Kananga. C'est là où j'ai terminé mes études. Ah bon, vous avez quand même Masuwa, on est dans Baza et Béné, na kotanga bangote na caméra, wate, bangonde bazo diriger Congo Lelo. Tous, tout dans bangonde soit baza généraux Lelo. Ah bon? Oui. Ah, dans les ascars, donc, Nabandi Bandeko Bayoki, quand même, que non, donc, aux alagi militaires, donc, militaires à Solobino Bandeko Bondi Magate, et Bato Pe Ozarana, expérience, on a été, Yakoye Bakeno, Tina Babenga, mon colonel Bonabo, mon colonel, donc, c'est que Azalagi vraiment, donc, soldat, Azu Bagrad Naïti, Yabokoma, colonel. Alors, mon colonel, Tokole Kawana, Kanom, donc, son pessimisme biographie, nalingi na yeba lisolo na yo na wenge eza ndenge nini po tangu boyaka na papa Kabila toyokaka mo komanda Bonabo toyokaka ezali ya yo ou ezali ya yo te po na Congo na
c'est que boyaki na papa Kabila na 97 toyoka ki bazo bwaka yo bazo bwaka bona bo kituta commanda bona bo na wenge wana ezalaki wenge mais comment militaire na kati ya wenge est-ce que ça intimité moko ezalaki wana peut-être d'amitié ou bien comment be boyebani na mutu musicien moko parmi ba musicien wenge ya wana bande ko bima trop ou bien comment directeur ozongisinga na bakestion oyo vraiment nakanaki kotote vraiment kiokotona na mitona ndimona ezalaka bon micro eza yanga bakestion eza yanga bareponse eza yayo bona bozoyoka quand on parle de bona bo c'est wenge ngana mona wenge mais eloko moko nayebisaka bato na bainterview na nga je ne suis pas kino non je ne suis pas kino ngana komibenga naza na nga villageois na utamboka na yapo ya na kino comprendre ça la soda papa kin ba fonctionne wenge wana boyoka ka wenge wana bato juste tango sima bona kango ke no lelo ekomi eloko moko ya grave mais quand on parle de wenge ngai bazana no 4x4 bango nyos j'ai fait un homme na kati et particulièrement mutu oyo nazaki na yesu 2010 na deuxième république on a tous à Saddam. Tout le temps, Saddam, comme le Mobutu. Même promotion d'email, il y a des choses qui sont spéciales, mais ce que tout ça, les 3 ans. Il y a des gens qui sont 9 mois. À la grade, mais il y a des gens qui sont. Vous comprenez? Wenge wana biso tusali angono, tusali makambo ebele na kati ya wenge. Même na séparation ya wenge, dislocation ya wenge, nga nazalaki JB aza vivant, Wera aza vivant. Asali ebele ngai soki kutu soki balobi ba cofondateur ya Wenge BCBG nga naza na kati parce que nazala ndenge Wenge BCBG tala biso to bunda na Wenge wana Wenge wana to tala wana biso to zana itama wana Kabila uti kokota oui webike Wenge to Kabila le père azaki muti ya Wera le fils azaki muti ya wana histoire nga naza ko beti lesko ya Wenge oui tozola Kabila le père azaki muti ya Wera le fils Joseph azaki muti ya JB. Wenge kabola biso tina état major général Wenge wana. Ah bon. Ba biso ba aussi ko tozaki ko trop passer na mukulu. JB aza vivant yebi. Omoni JB c'est moi. Il faut biso vérité JB c'est moi aza vivant JB c'est moi. Ah bon. To sala ba makambo ebe ba di le belé ngana mona mudai. Ah donc yon a mon vraiment coopérativement bien donc tala JB ngana kopesa ngana ko kendete pa JB kino o boyena ko ngana zo so mutuka ya JB na zo bima na yango na tambwisi yango na Kinshasa JB zo ya na poto il y a déjà bakabela la JB bilamba il y a déjà bakabela la JB mais nga on comprend nga JB aza ko uta poto et la mana ngeza na kati po ayebi ke bona ko azali. Ah bon. Donc tous qui n'a pas particularité moi qu'on a na mukulu ya kozaka. Après venez que JB ya kia. Ah ouais, tout le monde a une colonne. La produisa JB a na colonne na 2010. Oui, tout le monde a la colonne. JB ya kana ndako na. Aboya kolia na batu nyoso, batu mususu bayati na ndako. Kombola ko mona JB mona eba mona na ndako na. Pona ko mona kino relation nini oyo. Ko kanisa teke yo na daika kato JB c'est bien. Mais ouais rapé, ça qui bien là-bas, nani mususu. On comprend, mais même Wera na mutema naye ayebaki ke musicien commandant bonabo JB donc c'est-à-dire wana bango baza bango nyoso ayebaki na ndenge bakabwani donc yon a JB kwa bozaki neti ba mi quoi donc naza ko ebiso na ebiso bete to beti bitumba ya BCBG na maison mère ya kosakana wana nga naza commandant ya sécurité ya ville Mobimba King commandant renseignement na commandant des opérations ya ville ya Kinshasa. Donc wana soki na zuyoka ko yo muti ya Wera owe na boye olie bo ati Wera tukaboye ati Wera boli misaka eza makambo eza ba histoire on comprend mais toutefois na edape même ngia maza wana ba série moko boye bakangaka Wera tango Wenge kabwani Wera za vivant aza ko yoka makambo ngana za koloba aibi colonel bona commandant bona gi minani moko boye nani producteur moko bela fala produire bango na Canada Wera soki aliaka mbongo soki abetaka miziki te loka ndema Claude Maluma aza vivant na Canada
akangisa wera na kimi wana na séparation jibe abengi ngai konzibeni mutu na ngai talaka bakangi ngai nani nga kutu na mutu na ngai na kamonga na magero toza na ngome jibe wana jibe mtasala abengi yo bakangi wera histoire vraie nzamba zo. Ah bon? Mais yo tangu siko jiba benga kio siko salagi. Ngame mungu tuna situka na bi mais moto ke boni mwazana ngona bagero tozana bobo ye. Ngana bisa bi en tout cas sala tout vraiment. Ngana za commandant de la ville, chef de renseignement. Ba onyo so yoka ka yoka kana ba kombo bozo yoka lelo. Bazaki na mabimi na mte. Ba na babimi sima. Na keina commune ya Kalamu wera e vivant a une histoire ngana zo. Na keina misi wera atana kati ya kacho na libobi misena na wera mimi na kati na tena kati ya voto kana misi aki bon sala makambo bele na ebele na kuti masela bakangi didier masela bakangi ba wana bazali déjà la maison mais JB kaka mukula bengi ngambe kunzi ndeni ba histoire vrai moi ba wengi to sala makambo bele omoni utulokana ngana ko sikela na kei na bimisi masela na kuti masela za vivant za awa na Bruxelles bote una histoire na kuti masela na garde civile akala na kasavubu wana comprendre oui na kuti masela na petit ajani ai mami bayuba yo kama kama minene kidogo yo kama solo ndenge zalaji kidogo mon colonel mona bodok c'est-à-dire mon colonel oleki kaka donc oleki bango na ye na longoli na bimisi masela bimi na tiki ya ajani tellement daki mukia kama susu na lié bouton na bimi na kala wenge wana biso to sala omoni ba mususu ngala ko bango ba welise ko welisa ngala ko welisa te ba e ba na wenge jamais do ba yemba ngate pour on sala do jiba yemba kala kala ta musu na zakena na yeba kikutu te ba musu kutu ba yeba kite kutu ba okoma na kota ba defa ba madilu Kofi Olomide nga Kofi abenga nga za na studio na mikili abenga nga kutu yoka libaba gramo pa landa yango na beta nzembo attentat chanson victoire koyoka ndenge abeta ngai commandant Bonabo qui tout a très fort nazaki na bilo nazaki na sommet de l'état mon frère non moi mais poto sangisa na mutu alingaka lobana ote na poto mukako lobana voilà donc faute sociale faut te faire visa alors mon commandant na ngi sona tuna vraiment que non ayeba maman colonel donc natango ozalaki par exemple que non oyedaki ba wingi ozalaki na ba JP ozalaki na ba wera donc souvenir nini nini o vraiment que no yotikala nango ya wenge na ndenge bozalaki na bango souvenir nini oyo donc otikala nango quoi même ya JP souvenir ezebele on mbalo na sala nga ba biloko moko ebele na vie eloko na lingi na bisayo tanga na zui problème na kimi souvenir ya malam ya mwana mobali wana do oyo asala ngai na kobosa na kate même lelo na komi président de la république mwana mbalo il faut na futa kai na vie tu comprends na zui mpaka na kimi braza epaka nini na zui mpaka kaka ezalaki kaka oyo kaka mort tanga tala ba assassinat ya nani ya musée biso nyonso bakombo ebimaki babiloko ndenge wana nazalaki commandant de la ville ya Kinshasa ya Kinshasa mokonzi munene chef ya renseignement chef ya sécurité mokonzi munene wana na kati ya ville ya Kinshasa mais bakalevi babimisi bakalevi sima na ngai directeur sima na ngai tango naza korenye na kini tango Kofi azobwaka kino commandant Bonabo qui tout a très fort wana yo na do omoni musée omoni masaso omoni nga donga ngamu tunavali pepe ngaro do mukulu na kimi braza tango na kumi ba soki lelo ngai bona za na poto oyebi na JB bon JB muto komisanga na poto alors il dit la maintenance oyoki makambo mon colonel azoloba alobi na bazo landi JB kana moto asala makeno akomati awa na poto je suis reconnaissant envers ce type en tout cas lokuta mabeli alors na ba musicien congolais po bazala na Congo bazana Congo ba musicien congolais miselo préféré ce que zana wana est-ce que c'est kotuna mutabimisi ngana liwa ta yo moko mutabimisi ngana liwa bayuba mutabimisi ngana liwa ya boka ngana mukulu souverain mukulu abib tala
histoire nga nazobeta nazo même moi si nanga mama cc abande kokota doute tango na produire JB awa na poto ngana petite sœur Mamilo Dama to memani na Mamilo Dama na Paris poto kende ko signer contrat naza ko exobilité obike JB abeti yango masolo ngana za ko beta la oli solo abeti yango devant mama cc abeti yango devant Mamilo Dama et Guy Michaud Owanjo azana kini botu ne li solo albi moto bozo mona eboye awa mami soki lelo ngana ndimaki contrat oyo kinaki ndikobeta na Allemagne eza pona ye Mamilo Dama aza viva mwasi ya matata de Bundesi aza viva azali awa botu na ye na mshengla ye moko témoin yo ki albi soki lelo na zaboye mona mbalo il a beaucoup fait sur moi donc il faut na zong c'est tala jiba koma ko zong c'est la ngande ba sa c'est la boka nga ite oyo asala pona kumisanga na Brazzaville nakoma na mboko oyo mona mbalo wana te to sika na biso kaka. Alors Elodie la maintenance omoni oyoki moko ndenge mon colonel aza ko expliquer biso omoni même Elodie la maintenance solo mokolo ya concert wana tango tozolo ina jibe na kati ya magazine Elodie aza koyoka ayoki moko jibe ndenge alobi ali bona bo bato bazosakana na yo awa na mikili awa boye po eza mikili bayebaki yo te na kini soki ozalaki nani nasekika fote ya mikili na moto oyo akoloba na yo te bayuba awa moto akoloba na yo bato mosusu na vie bolinga bokutanaka te na couloir na vie na bino bolinga bokutanaka te mais foto bokokutana akolobela yo okosani. Alors mon commandant toyoki nyonso toyoki vematu toyoki oyo ulobeli biso mais sikoyo na limite oyo na moment oyo tokoma oyoka keno bakoma obenga yo Papa Yoshi. Patrick Jamba. Papa Yoshi wana euteli wapi ibadeli wapi ebileli ku wapi Papa Yoshi pona zoko na pe ba Yoshi awa bayo ndeko ndiko oh baya matir yango ko Yoshi pour homme yango ko mama oyo nyoso za dozo mona awa aiwa alors d'accord pesa peka Yoshi ebongwa kopeka Yoshi yango na yango foto mona rako yango na yango ka mona meso yango na yango ka oyebi yeah makambo ya sa bilamba bibende boyo kilote oyo makambo ya sa eza makambo ebele pour comprendre ça pour comprendre lamba il faut kota na kati o kota na kati ya boîte pour comprendre makambo na zoloba trésor ngando ayebi trésor ngando ayebi makambo na zo oye ba japonais okito bayebi masolo ngana zo ba Patrick Jamba bayebi masolo ngana zo beta po ba izana kati ya boîte ya bilamba ba Cyril Mandiango bayebi ba Cyril Kina bayebi masolo ngana zo beta en fait makambo ya bilamba ndenge ozo tuningai eza pema eza moment na moment ngana ya nazalaka na ngana possibilité te ya kosonga peut-être ya kokota na monde bato barenya namonaka concert moko boye ya Papa Wemba na 2004 tanga boloko boye bakomba ye kobeta wana Allemagne nga moyena ya izate wana na uti kokoma ngana komi na poto na 2003 ndinga na komi na ye poto o comprendre namona concert wana namona ba saper balobaka ba saper na biso ya na Allemagne tomona ba mata ba podium namona Ricardo le gouverneur namona Ale Prince Mukeba n'importe ba japonais n'importe ba japonais kasi ba japonais oyebi na pesi pe bijungwa mambo na pesi opembo Ale Prince Mukeba na Ricardo ba biso ba japonais awa tomona ba mata ba misusu ba mata kati ba zalaka wana na se oza comprendre pour te dire que na époque wana ezalaka bangonde bazalaki na moto bangonde bazalaki na mvuya ya Japon ouais ba présenter ba nouvelle collection ba biloko ba on comprend ça bilamba de bonangai moment wana ngana zalaki te na koloba te ke na boye mais ça pesa lokola ba jouer tozalaka kala koyoka ba Maradona ya arenya ya leka ba Roger Mila ba Eto fils mais lelo yo tozolo ba boye na moko yo
que c'est Ronaldo yeyo ozovanda na yo okita omata Ronaldo yeyo. Mais oui, ils ont confirmé. Ce qu'ils ont confirmé, quand on confirmé, on ne peut que non, on n'y a pas confirmé quand tout le monde a pas bandu, tout le monde a n'y a pas tout. Yo mona ki na mboko yo na kati yo malomate nga bapesa nga brassard. Tala kopesa mutu brassard na mboko yo mutu lokola tala ba grand sapeur ya mboko yo. On comprend? Bandimi nga bapesi bazui on comprend? Ba uti Belgique, Francis Roy de Gaulle, bataki ba forme, ba bijou ngwama. On comprend? Batu ba le prince ba Juju Ndonga Ricardo le gouverneur ba papito do ba sapeur ba Malou de Vendôme ba zik brassard ba pesi que no banda lelo yonde papa yo pa nga kombo nga mutu na pesa ngote tepo elamba na ngaka na vina nga yango pe kombo ba pesa nga yango pe kombo elata ngai o comprendre mais ba pesi nga brassard ndeko na ngai yoka brassard ona ko yoka ngango oyoka ngona sangwe eza kilo ya mokumba ko défendre mboka pona minute o lelo mutu akosa yo te directeur na ko défendre ya mamoto tina ndenge na kotia zoro na ngai likolo yeba kina olike batu ya moto bazana na Paris mais wana la balupang basapere bazana Paris basapere bazana Bruxelles mais lelo bango nyose esika bazali po ya kosala jiao ezali po bakokuta na boye batam monta ya peso la tio. Directeur ngai biloko wana vraiment ça me regarde je suis pas intéressé de ça na âge na zana vraiment s'il te plaît vraiment toko beta masolo mususu ngai toko yo bataka que non donc brossage ngana zana famille na mboka atala kaka na musuki na komi boye na boye so ngai peut-être na koki ko aider yo na sens ya koloba ki ngai te trésor ngando alata bilamba oyo kandenge na lati ba pièce mobimbo ngana lati manto oyo pie selo ye trésor ngando asomba po yaka na facture trésor ngando asomba ngona 5380 eloko oui chemise oyo trésor ngando asomba ngona 1200 euros on comprend pantalon oyo ngana lati ye asomba ngona 1700 euros bon ngai te ngamutu na lobite trésor ngando alors quand on a bêta dans mon machine matanga na on atala na non soki ko sala donc ya wa donc po o lo tenda que non blouson likolo ni na likolo eza na 5380 et puis pantalon eza na 1200 pantalon eza 1700 et puis chemise oyo eza na 1200 alors son abeti manaka pa betela ye manaka ngai te manaka donc au sala à peu près 9180 euros. Mais wana yo déjà le pas donc là tu donc là tu déjà le wana yo mutu lobi mais na ta comme so vérité ça des gars mais là tu déjà le pas bon eza nzambe kaka kozala pe na mwasi ya malamu na mboko oyo na so vérité celui qui trouve une femme trouve le bonheur et qu'on a na comme so vérité naza na bonheur mo ko sanga na moto ngai na beta libaku na zero kokutana mwasi oyo andima eza facile to kokutana mwasi andimela kayo sala ka dépense oyo eza facile na bamboko to et moi ça bon di bato sala ba dépense wana soko zwaka te ayebi bozui voilà soko zwaka te pour ma pe wana te directeur ngana tika ka mwasi na chaque mois ngana tala likolo tika ka mwasi na bana na kekoloka omoni na monde ya lelo ya kilelo tozolo ba lelo na bato oyebi lelo pose ndeko nanga kope kufati oyebi ki kope kufati po kota na monde o lelo ya facilité il faut ça la Patrick Jamba Patrick Jamba le millionnaire faut ça la Jamba na place aux allées Eric Lusala qui sala kwa na salio pe na place aux allées il faut ça la papa chéri souverain binada po ye mutu akofa biso ye tembete lui c'est un patron il a son bagage même 10 par jour biso sikoto la daga sikoto zote pate taki ba forme obaya matania taki ba forme omona papa yo omoni mokumbo oyo opesaki nga omoni brassard opesaki nga je défendrai toujours jusqu'à ma mort Yamamoto awe Francis Roy de Gaulle
Oya maman Blandine. Au sentir, Mtunayo. Et c'est le vieux qui me reste. Il y a de l'eau. Il y a de l'eau. Oya Mangel. Japonais au Quito. Japonais au Quito. Ah, au Quito, japonais au Quito. Julien Chibangu. Blaise Kanyandou. Voilà. Rokimbala, mon pote. Merci beaucoup dans le studio. Vraiment, Kozong c'est la biso encore ligne. Donc, Kozong c'est la biso encore canal pour Kozong il sous na masolo na biso. Ah, na moni sous oh, mais papa yoyo. Oh, les sous sous baba yoyo. Tozana monde yoyo. Là vraiment mon ameso. Donc Saint Thomas boka kukila. On attend la vraiment. Ngana za mutu teke oba changaka ba étiquette non ça c'est oh ça c'est au bendi au kuti peza kiza yango. Ah, bandeko. Na confirmé na habité o bino ko lukanga bo bandeko lo baloba liboso wa to habité bon. Yango yo atozo mona ba pièce maîtresse. Alors papa yoyo to sololi. Olobi bandeko balanda kio bandeko bazola na biso bayoki yo. Na ngata na tuna. Na masolo ko ya sa. Na masolo ke no ya batu bazola ta bilamba. Na masolo ya bino batu bazola ta bilamba. La minute ondimaka nani na makambo ya bilamba ya. Oh non. Directeur ozoki na musika kondima nani ndenge nini wana ozodi wana na koloba nini ozoni ngodi kondima kondima ndenge te ondimaka nani ke no pesa biso ata mwa ke donc kondima c'est trop yo zo ta forme ba pesa yo grasa soko ebisinga kondima c'est trop soko lobi kondima c'est trop dit mais j'apprécie. Bon, j'apprécie. Ok, bon. On va la phrase, on va apprécier. On va condima. On va les codes si tu mais si on apprécie la nani bête na ma. Oui, bien makamboya, makambabilamba, directeur makambabilamba. Là, c'est nauti kuye bisa, ok. Eza époque na époque. Oyo muto aboy condima lelo. Omoni lelo na minute tozo so mangana boy. Lelo mon colonel, batuni na question na ngeza ma clair que non. Ondimaka banani ou ondimaka nani na makambo ya. C'est condima c'est trop dit na apprécier. Donc on apprécie la nani. Il y a des play banani. Na wapi? Na mboka oyo tozali. Na mboka na biso ya colonne, na mboka na biso ya bundes, na libanda, donc tout le monde a bazola ta bilamba presque partout. OK. C'est comme bilamba que c'est ngana za monde moko na anglais ya Japon. On comprend ce qu'on dit malande ni koza ba disquare, koza ba tuya ba Philippe, koza dosi ko na monde nini. Awa toza boye ngai na ngana sana anglais moko. Yo sana anglais ni. Na anglais ya Japon. Ngana kola te lamba mosusu te na cadre ya bitumba. Wa bon. Soki bitumba pour défendre bon tala. Directeur na minute yo. Balani kao. Na ebisio vérité, wana za kumisa tebo ina boye. Na Paris, bata bitumba baza. Na Belgique, bata bitumba baza. Na Paris les nani. Ah. Na Paris uzo. Trésor ngando. Trésor ngando mo. Trésor ngando so beta forme na ndenge liboma. Trésor ngando wa pesio mo. Na ba Suisse kuno zo so ba na Suisse kuno zo zo ba nani ba. Ba forme. Bazo beta forme na ndenge ya mukete. Ba Cyril Kina. Bazo beta forme na ndenge ya mukete. On comprend? Ba fils Dungu na wana zo isinga na Paris. Vous comprenez? Wana kana Paris bongo na Londres na badoba o na vila ba oyo yebi na ba tuna yo o tuma yo yebi ke no ba do o apprécier Patrick Meka o apprécier te awa ko apprécier na apprécier ka tout même na awa bongo na stocké na nomba même na Belgique japonais au Quito japonais au Quito il a dit et ça se confirme. On comprend parce qu'il Kina si va se confirme ba Francis Roi de Gaulle ba taki ba fort au moins il ça ça pesant la secret de il faut qu'on a 4 pour yeba ça
il faut qu'on ait la carte. Moi, les babis sont kala. Vous avez les bandes à te comprendre qu'à ça. Mais tant que tu es qu'on ait la carte, ah, il a des beaux matchs, mais t'as qu'à oui, yo, vous avez pas tout le monde à la chuma. Ote, à côté de la site, à Kedaga, comme Kabilamba, à Tchango na Facebook. Ote, à Zawana, à Salagasoki, à la Bondi, Bakotanga Chuma, na Mokoyo. À te belé, Bakotanga Chuma, mais les lots. Ok, c'est ça la raison. Les lots, les lots, on comprend. Mais j'apprécie les gens qui s'habillent très bien. Bon, la colonne, en tout cas, va plaire baza. Le coup m'a bien va plaire baza. Motuloko là, la colonne awa. Batu ya o va plaire. Va plaire ko va beta la forme, on va beta forme. Faut kana o mono zo beta ba yoshi na ba yoshi. O moni ngana sana angle na ngai, angle za lokola moni lokola trésor ngando. Trésor ngando akanga ka côté moko ye, japonais qui akanga côté mo, o moni o comprendre. Même malu de va ma kanga nga Philippe. Même babiso ngakala. Na banda ko sa forme. Yo Versace bona bon. Mais à un certain moment, trésor tamone kolanda, trésor le week-end. Il faut que na côté moko na forme. Na ekola les qui a raison. Les lots na côté ya mamoto soko meki okozika. Il faut mais j'apprécie les gens. Tout ça va plaire yao. Allez presser mon keba. Il se défend. Il y a mingi na mona kena ba Armani, Atsangi ça rappelle ba Versace. On comprend? Ouais. Allez presser icône. Toké na Ricardo le gouverneur. Ah, gouvé. Gouvé. On comprend? A défendaka Malou de Vendôme yemba ba ya mamo ba yemba ise miyaki. Ngana comme ko benga yo ba Philippe Plein. On comprend? Malou de Vendôme. A défendaka Philippe Plein na mboko yo. Donc mutu na kwena bo ba disquare ki na ba disquare ko zozo ba matata debu desi ba Ousmane Bakayoko, mais Yamamoto, quand on parle de Yamamoto, on a pas si Takiba forme, Francis Roi de Gaulle, Jojo Ndong, Ale Prince Mukeba, Bijou Ngwamba. Basa pele bozala kabele, ozala kawana na bansi mkolo wana bapesi balobi banda lelo kolo Yamamoto na mboko izayo. Tala, kilo nga na yoga kangoyo. Bino boyoga kangote. Et un kilo biloko, et un kilo ndeko na ngai komona nga boyete bona boye. J'ai souffré. Eza mokumba donc eza mokumba siko na okitsa mo ndenge ni basi ba pesa obrasa. Na on nasi na ndimi yango na biki na ko défendre yango zo mona chaque na édition vérité. Congolais soki alingi ozeli Congolais akumisa yo. Et okozela trop. Mais na édition vérité nga chaque nga iza batandi na sombi. Lilo batandi na sombi. Bande kwa TV Colonde la bandi tembe sili, tembe zate, tembe yaboloba pezate. Je pense quand même que nous bomonaka mon colonel, bomonaka papa yoyo, papa yoshi, kolo bilele na minito na kati ya bundes. En tout cas, na tikali pour monate. Donc eza confirmé. Donc binomo boza mona ba pièce maîtresse. Donc yaboloba zate. Alors, mon colonel, comment kende na suka, comment kende ko chité na masolo na biso na kosenga su na studio, soki aboy ko pesa biso moi image moko boye. Ote koza la yana ni oiza ba araignée sikoy. A tout en yoti mais araignée. Biloko zo beta ma mikolo siko araignée. Maman nangaye directeur Max Bayou ba bilili ya solo. Petite sœur propre, petit signe d'élégance. Oya Didier Ngolobo, ozo mona vie na yo. O mona ya na yo. Na uti Rome, na uti Paris. Vous comprenez? Ah, na uti Rome, na uti Paris. Donc to c'est la casa qui m'a fongoli. Ma pièce bi manandenge na ndenge. Jamba. O eza ba araignée siko biloko ezo renya mikolo do oyo souk. C'est papa yo. Ah maman c'est oya bona bo. Ah en tout cas na leli.
Toutefois, en tout cas, faute kozala ya nani. Directeur Max Bayouba, le président Gilles Makofo l'intellectuel. Faute kozala ya nani. Allez presse Mouké Baïkon. Manu de Vendôme. Jolie la grâce. De Ken de Kisha. Bétissine d'élégance de Didier Ngoloba. Hello, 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 dis la maintenance. Hello, la maintenance. Nayoga Kilibanga. Hello, la maintenance. Rokimbala, mon pote. Des pianos, des pianos, des pianos, des pianos. Souka. Francis Roy de Gaulle. Taki de Bafor. Oya Mertania. Voilà. Yula Bols. Yula Bols. Mutunangai na bosani yote. Yula. Yadelo. Yadelo, le seul vieux qui me reste. Et maman Angèle. Fote kozala ya nani. Taki de ma forme. Taki. Omoni mokumba opesa kinga. Mokumba eza kilomètre. Ko défendre yango tina suka. Trésor Ngando. Sans oublier Trésor Ngando. Ngando aba trésor. Juju Ndonga. Fote kozala ya nani. Voilà. Bijou Ngwama. Bote no yango wana. Trésor Ngando. Oya Bangando. Okito japonais. Japonais Okito. Cyril Mandiang. Julien Chibangu. Puis petit frère propre, Julien Chibangu. Bibi Nzimbila Baron. Bibi Nzimbila Baron. Oya Narcisse. Gouve. Ricardo le gouverneur. Kolata elengiao. Iyo jia moto elengiao. Yo. Ngana yo ekare za mulai. Omoni yo nanga ekare za na biloko yo ekare za mulai. O musika. Lelo lobite. Époque na yo. Foba ileka. Lelo c'est Ronaldo. Papa yo. O kitao mata. Ako beta yo na ndenge ya mabe. Pour chaque mois. Nazo lokota. Chaque mois. Ya sika izokota. Souka. Batata de Tozo défendre kaka Kora. Les chiens boivent la caravane parce que nous toujours on parle en Japon. Nakanga makate ezaka lel dona kei na zongi détruire ezokota. Boze na confinement bongo soki ba fête soki ba fongoli ba fête na ko sepeli sabino. Boko mona ndenge na forme ezana ba kolo nango. Ça c'est Yamamoto toujours. Vous comprenez? Vous avez une nouvelle collection. Na Yamamoto. Vous avez araignée, c'est qu'on des araignées les lots na Japon. Après qui jamba les millionnaires. De Ken de Kisha. Robert Lukobeka. Robert Lukobeka. Oya ma bibi. Mote no yango. Nana beta na Paris. On va à Paris, c'est quoi le gars? Ça. Oui, directeur. Makambo ya bilamba, eza na moment. Tuna mutu aza na moment na ye. Comprendre? Tuna mutu aza na saison na ye. To yoka banyarkose, banani. Tozo kita. Lelo ekomi tour ya bade.
ya ba japonais ba trésor ngando ba japonais okito ba Francis Roi de Gaulle ba taki de ba forme ba le prince Mukeba ba bona bon talaka ça pesa et variaka lelo eza yo lo beza c'est comme ça ba juju ndonga c'est comme ça donc eza moni saper il faut azala na moi eloko on a na libanda il faut se représenter il faut qu'on se confirme que na libanda oyo eza bora mere donc ala mingi te olakisa bino sikoyo ya ngai ya bora mere comprendre. Ça c'est Jamba, Patrick Jamba, les millionnaires de Katanga. Turangai. Bon. Toutefois, tout le monde a à Paris. Comme ça, le reste, tout est bien dans solo. Le président Gilles Bakofo, intellectuel, le prince Mukeba, Taki de Baforme. Bijou Ngwama. Ça c'est papa Yoyo hein. Trésor Ngando ya ba trésor. Pichumbombo. Le seul vieux qui me reste. Yadelo ya Mangel. Francis Roi de Gaulle. Ma Blandine. Merci beaucoup hein. Ciao. C'est Bayouba. Bililia Solo, TV Colonde, Francis Roi de Gaulle, Matata de Bundes, Ousmane Bakayoko, Mamilo Dama, Oya Matata de Bundes, petite sœur propre. Shala mama. Shala mama. Betty Sinda. Élégance Oya Didier Ngoloba. Mais quand on a ba araignée, mais ya yoji toujours. Makambo eza wana bisibino ya dega. Somba bandi mayo. Somba potondi mayo. Ngana sina prouver mokili par mari ceci etondi. Nazana eloko moko te na ko prouver. Bolinga kango eloba papa chéri. Bolinga kango bone bosa la sambla. OK. Ato ana kati akishinga mpemba. Nakati ya ba araignée ayoji ya mamoto toujours. Voilà. Toi t'as ça? Toi t'as ça? C'est ma nouvelle collection. Patrick et Jamba. Jamba ya ba Patrick. Maman Cécile ya Bonabo. Sans oublier Mami Bayouba. Ego de Cologne. Trésor Ngando. Oya Bangando Trésor. Awa nakati ya Kishinga Mpemba. Et papa yoyo. Ana Palestine.
oh ils ont Palestine oh mon colonel bala mère donc maman c'est yo ana donc tango na bala ana ba mbule leki maman ya bana suka c'est papa yo suka motema te. Allez, Prince Moukeba, le président Gilles Makofo. Papa maison continue kak. Bétissine élégance, Bibi Nzimbi, la baronne, ya Narcisse. Et Lodi la maintenance, Mami Bayouba. Patrick Djamba, Araignée, Yamamoto, de Kisha. Patrick Djamba le millionnaire. Mutukangai pire. Maman CC, Oya Bonabo. Directeur. Max Bayouba TV Colombe. Gilles Makofo. L'intellectuel. Le prince Moukeba Icon. Malou de Vendôme. Ricardo le gouverneur. Bétis